Félix Tshisekedi son excellence, il est quinois, plus que André Kimbuta. Puisque bana poto bazo lela, Christelle Bafosset et Bisanga Cisco pardon. Tellement yo brosa l'émission, autour de la biso nanu si réellement bongo yango. Tina nango ezalaka nini? Toi belo baganga ganga raboye. Né au village, grandi au village, expédié à Kinshasa comme marchandise, aya ko nyoko la biso. Puisque ceux qui tokati na brasande to voyageur mambane ezalaka te. Balen na yebisa ko ke nakotika koloba mukolo TV ko bongo na radio. Et puis nakoki kozanga ya kolia me ya koloba na kozanga. To moni Cisco, a melisa bango biberon. Leti nga na melisa oh un tel pardon te ebani te. Mais kaka na Congo mbongo yango avec Kimbuta. Yo père na biso père bayanik ba trésor to bomité. Public bagi na posa baye ba mbongo wana tina nango nini puisque soki ezate pardon nango ezalaka te dérangement eza trop mbongo ngo pe ekendaka wapi. Na comprendre qu'il fallait Congo ezala bandaka la boye. Parce que la voix du peuple c'est la voix du pardon eza ndeni makamuni na ko bosa ebisa yo obi lele komi soki ba bengi yo kaka à la barre o telemi o misameli soko yibi mongo wa leta na libenga na yo te ozongi na o malembe calme que l'état moyini moni l'état moyini bato ba gérer eloko la soki déjà ka baza ba l'état moyini oh voilà oui l'état moyini asa l'état mais asa sous moyini na biso original mbote mingi balanzi ya MLTV.1 na mokolo lelo to sepeli mingi to yebi ke bose belé bo landa biso na minute oyo na nga moko te nazana Cisco de Mosquée nazana Jerry Cobetex de Garçon Litutu pe na sima caméra na pesi mbote na Eric Arsenal na pesi mbote na Basile Yoka na pesi bino mbote aweza na cadre boulot na Cour suprême ya presse. Moni na cadre boulot na ralanga la chique rebelle mais anya na cadre boulot ya ba qui cherche trouve ya ontoye ko palola likambu oyo ba bengi ya ba impôt gros passwa na likambu wana tozo kaka ba rumeur na ba Facebook elobaka nango trop ndenge elobaka mais toyeba te est-ce que ça est vrai to eza ya vrai te toyoki ya gros passe oui toyoki to monite mais toyoki ya passeport to monite mais toyoki liloba ya papa mokonzi Félix Tshisekedi toyebi te oya lobi na oya lobi te biso so tozo nimelaka Facebook yango toyeto lobela ngo si c'est vrai ou si c'est vrai si c'est pas vrai. Ah, liboso na minesa muto boyebi la fille o boyebi ya mbanga muto do sazara côté Jerry Cobetex azalaka mbanga la grosse palette de la presse bino mo boyebi place boza bonzimi o so nzimi te na nzimi so na nko place wana onzimi yango donc to lobela ngo mbote mingi na bombo secret bébé bombo secret bébé secret donc là ça s'allie depuis Belgique na peso mbote mingi na Guillaume Lutadi là mbote trop bisous na colonel Barouti 5 étoiles na peso ba mbote ne bo remarquer na sanga morote na ba confrère na nga ba pandisango pe kara lokola ngai la grosse baleine biso na bino royoka ba oyo nini Facebook e komi Facebook e lobby est-ce que présent ta lobby yango est-ce que dire ka mutalobi yango to Facebook e komi ba sentiment ndenge zo koma toyeba te jusque là tozo miyeba tozo peta tozo tepa toyeba te nini ya solo nini ya lokuta mbote na bandina ona de Mosquée. Bonjour. Bonjour. Va bien? Tranquillement. Bonjour Jerry. Bonjour Baleine, Jerry Cobetex Mobala Litutu, garçon très rankiné, mais à Solara bien. Et mbote na babonné surtout ya MLTV.1, mbote na bandeko nyonso balanda biso et puis na pesi mbote na espace oyo béni les visionnaires de Cordon Mike na moni déjà wana, na moni ingénieur Noël Diable et tout ça biso toi quoi. La pesca la boye ndeko tanga so kombo ya mwana mwasi moko parce que bakoya ko yibaye mais stand 45 awa kaka ndi makambo. C'est bon, à l'idée de Makambu stand 45, mbote bisous à toi. Naomi Ngandu, Mayoka Balvin, ba mote na bino place bosali tina makela bisou.
bon tobetali solo yango ya bagros pense eza nini ngako kotanga na kombo yango te bocomprendre ngai o gros passe o nini o taxe nyonso wana nazotanga nango kaka tikala tanga bambongo wana ebele ya Congo tala nakosa bino te so olingo yebaka Congo eza na mbongo déplace kala Congo bima kaka na kini bima kaka na Congo osala kaka mwa tour otala bamonta oyo batangelaka bino na kati ya mboka oyo me bino mo na kati milelo Simon mbongo akosa obini mpona likambo yango est-ce que ozoconfirme yango eza ya solo nazobisa o nga mafuna confirmer puisque ezodéranger makambo obike bato obike kobima libanda eza nano problème parce que koya bandeko na biso bayaka babike so baye misusu bayaka kotala famille misusu bayaka kosala ba business na bango obike Congo actuellement toyona ba difficulté belé ya social mambo belé ndeko muso akoya na mwa 1000 balles na ye abike te 55 koma na bomba yango pona go pass o kasko be mama leka zobela Roban, mais à un choix, tu es né Christelle Bafossette. Donc, semaine passée, Angaki a raté voyage, l'icolo, il y a 55 qui a go pass. En tout cas, venant à Godard, mon a 1000 esquisses, Nabi qui au repelaté, Patrick Mbouta, les celles qui me restent, Nabi qui yonem dans un chargé, mon baba déjà quand côté aéroport. Puisque Bana Poto Bazo Lela, Christelle Bafossette, et bien Cisco, pardon. Tellement yo brossel l'émission, autour de la bisona nous si réellement bon yango. Si nanango ezalakanini. Puisque ceux qui tokati na brasane to voyage ramambane za la raté mais kaka na Congo mbongo yango veki mbuta yo père na biso père bayanik ba trésor to bomité public bagi na posa baye ba mbongo wana tina nango nini puisque ceux qui ezate pardon nango ezala raté dérangement eza trop mbongo ngo pe ekendaka wapi donc tout le monde a guichet mo za na kati aéroport kuna mupandi côté arrivé au DGRK so bana posa baye ba mbongo ngo tina nango et contribuera na nini na beauté aéroport na propreté ya ville ou bien quoi na yebité vraiment pour bater comme ko bomisa bater belé donc to ka sumu konza mboka kuna ne musale bandia son excellence Félix Tshisekedi papa bana kimé ya Congo yani na maboko na yo papa atelemeli makambo wana alobi ke 55 balles wana ezoboma telemeli yango puisque ba komena ba Facebook mais biso to kobeta sete que il faut elongwa yo bango Jiri Kobektos que ekolongwa suka en tout cas bo excuser biso bato ba osana ba DGRK na mambwana donc tozo bo ma cop na binote mais biso peut tozo moins souffler pour prendre poni sangana Jiri Kobektos il faut to bouger parce que mbongo eza net ko 55 on ko ngana comme le net 110 to kende wapi et bisanga puisque boss Lidovi le roi Manitou atini mbongo juste Suka boni donc yango malika mutoye to solola yango ke biso ndo mbone tsinga sisko moske naso confirmer yango ke elongwe donc oyo lobi mukonza mboka oyo nde ba dirigeant ba Rolanda Jiri Kobetox to beta non li solo yango de Mosca lobby à se défouler na minito normalement ya na kanda ya gros pense ce qui gros passe wana ezo pese kanda méchant ana juste siko yo bona est-ce que ça solo bozo luka bozo loba biso beto so landa kaka est-ce que ça solo est-ce que kolongwa omoni merci beaucoup na sujet opena de tolinga ki to panzanteke nango lelo na oeza cour suprême de la presse na pesi mbote na bato belé omoni ngande na zaka balel na yebisa ko ke na kotika koloba mukolo TV ko bongwa na radio et puis na koki kozanga ya kolia me ya koloba na kozanga to moni Cisco a melisa bango biberon leti ngana melisa oh un tel pardon te ebanité oh mais bébé mela biberon ngana melisa mutu biberon te internet pe les églises te ozo comprendre oui omoni biloko e comment ça la lelo na comprendre qu'il fallait Congo za la banda kala boye parce que la voix du peuple c'est la voix du pardon eza ndeni makamuni na komo ça bisa yo obi ke lelo komi ce qui ba bengi yo kaka à la barre au telemi omi sameli soko yibi mbongo leta na libenga na yo te ozongi na malembe calme mais soko yibaki ekozalelo mabele ti taxe wana ndeko na Cisco alobi biso to na ba juste awa taxe wana mbongo nango esalaka nini ebongisa aéroport tala ngana mona pena mutu alingi ebongisa aéroport te makama bongisa aéroport ezebele yobi avion atterrissage nango na kati aéroport na bino obi futa combien bambongo musu yango wana ekotaka yango wana ozo comprendre donc bamakambo eza makambo ezaka ke l'état moyini moni l'état moyini bato ba gérer eloko la soki DGRK baza ba l'état moyini voilà oui l'état moyini asa l'état mais asa sous moyini na biso ozo comprendre est-ce que bike na ba pays baninga pays le roi Brazzaville Algérie Maroc et ça sans visa
mais na Congo awa babakisi go pass wana soki go pass soki grosse passe babakisi lisusu na ba taxe belé omona jeune garçon akola comme tiba 40 atikala bimata Algérie pambote wala nde makambwe nyonso tona bana kosela nani omoni yango napesi Vesak les raisons na vidéo moi sala lobby batu ba travailler na président Kabila bazaki bandoki ya maseke milai na niveau moko batikali ko aider papa wana ti ya ba autorité ya yeba payer ba autorité nga place na ngeza na pavillon 10 ngai pena na yeba place na ngeza na pavillon 10 nga lobaka baleine to bakola nani ma vérité maquillage te ozo comprendre basala kama be na ebisio lelo peuple congolais zo souffrir bino bozo baka makamba soki grosse passe soki grosse passe wana est-ce que boyebi ke na facture à mai na facture à courant ve na biso André Kimbuta lobake bo bana kini bo limbisa nga pona bongisa ville na ba bo remarquer mbongo moyo ko mata wana ngani TV ya ozo mona sikoyo mbongo emata me fulu yango ezakaka ba fulu ezakaka azolongwa ti siko azolongwa ka te ata na suka sepelisa biso te me fulu pe ezolongwa ka ti ozo comprendre ba go passe wana lisusu e bakisa ma lisusu obike na biso ke to malaria mati na niveau mo ba jeune to komo ko ba mi tout pasi brisque donc que changement de bande brisque sans kinonta oui bien fraction nango et fraction consommer motif malchance donc malchance n'est au botama na Congo donc on comprend donc babilo ko babilo mo hotel mais on a sepeli ezala nous ba rumeur et circuler na Facebook oui bazala besoin balongo la 5 nini $55 wana ekolongwa soki longo ete fativite amona pena base to ko marché pour $55 wana et puis ami baleza nini passeport congolais a identité ya mutu et quand ça va $240 wana te baza miyibi bayibaki makasi et puis passeport ngo osala ngo boye bakosa ba 3 jours au moins bimi après une semaine oko raté pe voyage yo to bi une semaine ba un mois même voilà siko pona nini bongo babana na bango bavanda na ba poto babana na bango basaka bien biso ka bana mbua to souffra na ba grosse passe soki grosse passe na l'état moyina osama ka bongo Jerry Cobeton sakati ote ya donc pour tala pour continuer loko il faut bien se s'abonner na mltv.1 so bo s'abonner de bo mona ba page ya makambo bele ya moka ya Congo TV eza radio teloba lango Jerry Cobeton biso to lobaka o to moni ya mabeto pandi teke donc o peut to moni ya malamu to betelo maboko neti son excellence Fachi to betelo maboko moi e bandeli wana déjà to sentir déjà moi mon père pasika tala vital caméra na point en tout cas taxe wana pena ekolongwa na kombo ya fumuki mbangu to ko telemena ngo jusqu'à na énergie na biso suka ekolongwa parce que bato ebele bazo nyoko mapone eloko wana ya Kabila Kenya na fumuki mbangu Fachi pe bango memela fumuki mbangu te ngai ngana zaka na mona fumuki mbangu on se comprendre na croya kana dieo ya ba centre na biso on comprendre nga teke o bato basomba so tali bato ebele ba sa makambo ce sont des chrétiens oka chrétien mo boye atie bato ba grosse passe wana ceux ba grosse passe Eric Arsenal garçon popé ozo lande ozo zwa mobimba ko katelo rote nyoso bima bonenga tourner bo éclaircir nga déjà kana bo loba ezaka ya l'état to ezaka privé donc déjà kana bo loba ngo bo ko na l'état nga na okama po na bikeza ya kimbuta ya kimbuta so bien bo loba ngo ya l'état eza DGIT au DGMT mais déjà kamena yo rango ke eza ya Kinshasa ya kimbuta pour me ko éclaircir biso to yeba te eza ya kimbuta to eza ya l'état Grand Baleine oui omoni copa DGRK et qui cop moro boé vieux à créer donc photos à clair on va pas une poto na état de droit vieux à créer qui DGRK pour nanini on comprend ba massa na ya bana kin on comprend ma gloire mta créer ngo idée ya ma gloire kabemba par rapport ya coincement ya ba massa na o ya ba diaspora au baskala na Belgique ba boya ki ko travailler na monsieur Kabila tant ba ko comprendre que qui André Kimbuta comme comme les plus en plus patron Joe Bakali les plus pas comme un patron puisque ce total ba jongo ne si vieux Bakali to bomité après avoir ko détruire Snell ba ko kuta na susu na kata DGRK on comprend ba tumsu na DGRK on a basala na bonté ba lala ba pongi tellement za cop na bango mais cop na ba basala na kata ya gouvernement on comprend au monde na mutatangi a mérité aya ça na DGRK a ressorti puisque pour nini eza
secte docteur Mangolo mo cop moko boye ya bana kini comprendre mise à part donc bon yango lo mo expliquer bien mise à part cop mobe ya bana kini eloko moko te ya malunga pardon bana ki bolo ba ya bar ya bana kini to ya biso ba kinwa ya ba diaspora ya vie na biso ya ba poto ya kala ba vie na biso ba kini o ya ba kala ba jo ba kali ba vie na biso o ba boya konuna bazoe biso ba vie na biso na bazo traumatiser biso ba otika biso ba chika ngoto otanga ya nini puisque au mona ke bango basali tango e koma ke to telemela bango bazisusu bana ba tindi on a ba end ba ke batangi kaka même poste est-ce que bande ko na biso ba licencié ba gradué tinda na bango eza nini dikamuto la pose to yeba yango na tala ba fulu ba tikeli biso a on parle puisque na Braza ngana ko beto na Braza souvent tout le monde a Braza chaque 19h45 ba camion ba lavoirie et les gars ko lokota ba poubelle na banzela on comprend yebisa ngasko biso a héritage ba tikeli biso ka tifo idesi le na la libiente Kingo, n'est-ce que Kingo est menacé nga. Mais pesa bien ba moustiquaire imprégné té. Ya tika bangunga kin n'est-ce technologie na bango est développée. Ba komi ko percer ti ba moustiquaire. Et puis ba meso kureke. Ah. So ngungi so kureke massa comme na massa yo ka pe paquet. Donc ako tout au muto kwei. Et puis na baksa muke na yo aussi ce ko lo bezani. Omoni na moka loko to tchala ko ba France est-ce que ba ndona so ba Hollande biso baza. Mundela kwensaka bango na makamba taxe mais asalaka mama longa o comprendre tabo kwense batu na taxe bo sala pe mama longa na ebiso ke pota munda na Congo na Kinshasa na 21e siècle soke kufi Italie ngo ekene kokufa kuna tile lo ba ko changer te mais mboka lokola Brazzaville pays mo amuketi lo ba ko ka 5 millions habitants mais so ke kuna ngana vana na Brazzaville na mona poto munda kufi et sali même pas des jours lobby ba iba mati pe na plan wana ba yo mona na Congo ba otonga nzela batu batelemi parce que to mesala na ngote na ba peya baninga ba mesala déjà ba tongaka dozo comprendre ba tika biloko wana c'est pas bien ba taxe tango bo changwa na leti ibino ngolo balikama soki grosse passe et bon mamba eloko musupe na mona na Facebook ba publier eloko wana ba beta na taxi wana ba mo ba yi ba kombo na basa ba wana c'est $20 na vinette. Bon, voilà, ba bête ba numéro na bête na taxi on c'est $20 mais liboso bi maki na nenga $5 cop et mati cop na ba nesi ko lo bana loko ba linge la biso boule et mati $20 sko toi na combien de taxis na ville à Kinshasa toke na ba province pays eza pays Maurice to komile sa biso moko mais l'état moinio ba tela biso ba accompagner Kabila na mauvaise gérance dans un niveau moko tala papa batazo longa mazo lela na kolongwana na alakeli bino mabeko lelo aleli wana a changé numéro a tiki na liste ya 200 personnes où ils a confirmé il faut baleka na bar ba ke ne samba donc papa la biso André Kimuta to bomite to tumbite juste olingaka to éclaircir kanzela pour Congo ya lobiango toyeba to sala nini on peut papa donc to tumbi yote mais yo peso ko yoka so pe batuno ba ko tala ngona internet ba se justifier ceux qui obiso to zoloba eza mabe to eza malamu mais na moni sous na ba candidature ya gouvernement et pas tie sous alimbisa biso franchement ati mutu botali ngote alimbisa biso papa alimbisa biso alimbisa biso pardon abikini abana kinye ba mwana kini bon soki eza bana soki eza mwana kini biso ko to abana ba Congo on comprend ti atikele biso matin tout le monde atikele so tapis que Congo ya lelo so senga su Congo bongote Congo le DGR kaneto tikeli on azone DGR kanaye soki akoma PDG non soka rolongolongo mais mona ba Congo wana etali biso te mais atikele biso Congo to tambisa ngolo lenge o izo senga itambolela ma pardon s'il te plaît Balen oui tout to lingi bato tekie ami benga mwana kini osala biso loti mais chance tout to zu président kinois atanga na chiki na kin asakana na kin o comprendre bibo biso na kin baba ki Belgique biso kin wana fo débat wana ba débat balabala baleli ko na ba débat na ba débat balabala omoni mutu même ngalelo moi quand na aboy est-ce que na Brazzaville ba soane na ngaki na za Brazzaville o ya solo ala amoni siko parce que na vandi kuna trop na ibi ba chilari na ibi ba kingongolo na ibi kibembe na ibi kimboshi ozo comprendre ba bulaka ngenga parce que ngana kenda kuna kala de ça car mutu place à côtoyer mais Félix Tshisekedi son excellence il est quinois plus que André Kimuta pour bato belo mona baganga chika boye chika toi belo baganga ganga boye né au village grandi au village expédié Kinshasa comme marchandise aya ko nyoko la biso akosa bato nga mona le vena tala so linga kini omoni mutu alinga kini to mona ngo ba exemple ngo na ba député to so mutu lokwa Edi Yeli papa social bonjour à toi sikota mutu abongo
azomi benga mwana ngiringiri donc ngiringiri ndima ye na niveau moko so biso tola bato tola besoin bato ba ndime bongo donc tant on a gouverneur de la ville de Kinshasa il faut la action avant l'élection qui a sunga commune na ye si on parle si tant on a gouverneur ce qu'il faut ozo gouverner ville à Kinshasa mobimbo il faut simba bato ba lingo bato ba dutaka na hote obimi ta o ya ventirio déjà somme tu vraiment douter na eza mabe tout autre lingi ba jeté ngleti ngape na na mone na makambo yo ni na okene pavillon 10 pour nazala parmi bato ba hotel na makambo na makasi parce que to souffrir to ba jeune to souffrir maman obimi ba jeune na et si la te tala bazo kende na ko kende ba kosa biso ba ndako ko tika ba 3 mois na fongoli ka parenthèse oyeke lelo jeune qui no po ozo elle a bâché soit boulé na 100 150 mais autre là c'est 10 mois il y aura des autres pesés pardon tiens micro ya chichi en tout cas to telemela on a énergie makasi to souffrir à un moment na yo to zo ba parler pour un moment là ba on to zo ba parler to bota na programme na Brazzaville normalement na Brazzaville c'est notre programme d'abord bah ça là qui en 2018 jeune au déjà aza déjà na 18 ans à la nationalité brazzavilloise donc aza na droit ya kozana piole na ye on comprend aza na droit kozana piole na ye mais biso Congo lelo on comprend bato musu bakomi na ba quarantaine basaka na ba chambre na ba donc musnema ya bomone ko mukuse akomi kolala tina ba divan on comprend ni biso mba solo biso ko pesa non passe on comprend aux autres c'est la mutu da garantie 10 mois puis avec exigence yebisanga siko yebisanga puis go pass to kosuka boni nabia balen nesinga benada na babanga mnanga tututu mais go pass comme tezo bomanga yebisanga bon balandi bo na kaninga zo le cambio sangonde sur le canal plateau ya RLTV.1 donc faut s'abonner massivement likamba mboka oyo ata bwana ba poto bwana ba États-Unis boza wapi congolais saka congolais pas ya congolais ato sa musika ozara na pasi po makila na yo bokoko ebelela donc ya fachi pa fachi son excellence yo so ya yo papa ta musala voilà musale belé mais babite que le roi au côté mbala moko té surtout au monde a déjà moi ba un pas et ça biso ka bien majo déjà bimio papa maman na biso keza iza suka na image ngana seke bana poto bazoya ya dégâts ngazaki na nani Patrick de Panama tozaki na siège IDPS atiki ne Japon tiki na ye atanga vous comprenez bana poto bakomi pena ko yo monisco mboke lingi bongo ki combattant ba tebele le roi ba yuma babokechu nga combattant yaka sikoti oyo kuta na pe fallait ko bimisa yo kanga na yo katanga maloba ne yo linga te na loba vérité na lobi na yo ke les seuls combattants aventurer le roi bokechu azati parce que bit ne ba na raté akena na poto abwaka ngunda musique akokate ero swede na Congo na ba reine Manitou na ba reine de Saba ba Fab Gaz ba obe ayat aya ko zwelo ko zongi sous exil donc on comprend donc atika ba ki combattant buzoba na ba tous les diaspora ba kitikin ba senti pena que mot d'ordre pesami misa ne mo sandumba reprend misa ne mo sandumba apisa de pembisi alanda place mai et tcholaka donc ba noko nga ba combattant et loko na zoloba donc ranki na bino na wera ranki no na jibe wabi makina mona na yo eza kongote eza mboka te yango te ekoki ko nuire qu'il tire na biso et puis ba combattant pe ba koma ba star est-ce que bi ke ba koma wela pe basi parce que ba luka visibilité mais oui oye be ngote ngana yo na Cisco na biso ndete to na TV basi balula biso mibali balula biso bango pe bakoma kolula bango loko balinga ki star mais pour mes aka ki combattant ngo esili nango parce que bolobaki opposant au pouvoir opposant yo azu pouvoir mwana mboka pe obino wana ba mwana mboka ye yo mwana mboka azu pouvoir botika ba musicien ba beta concert tala ndenge musique na biso kufi ngana landa interview ya Mewe jour wa tarazui c'est babi ozaki enfant chéri ya Bagbo abi na sala ka musana na lesa bana nga kwanga na réponse on a répondre ki on a lobby nango watera bete concert à mouchoir à Pembe o asala ndombi na Côte d'Ivoire donc misi to ba kabila les personnes akotaka awa azali mutu mwaka nga ba wera na ba jibe parce que bazali na famille présidentielle ya Mobutu mais au monde sangisaka bango basi kabiloko wana et surtout wenge zaki ya famille présidentielle donc on comprend ozo comprendre donc makambo wana to lingi makambo libéraliser makambo nyonso et puis nde na yoka ki mokonza mboka na discours na bi ministre ya justice pesanga liste ba
ba prisonnier politique nazomona ke vie na nga déjà Dio Mindongala akozala libanda et puis vie na ngai héros vivant Frank Diongo akozala libanda. Donc comprendre. Donc c'est ça quoi. Bon, tozo chité nasuka ya makamuna biso ya ma émission na biso, le mot de la fin na eza nini ya. Donc le mot de la fin na ngezaka ke président na biso ba jeune combattant auto bundaki na vie na biso. Donc takanga na bima 3h na bima erni 3h20 minutes. Donc takaka vie na biso nanga silisi cop na ya kangi ba dossier bimi. Na so nazwa vertige mo banana bota mana nazwa ngote na bima la kenda tili mete ko sepela. Malgré ba jeune kino muso ya ba inconscient, ba contact biso même aller ba mo comprendre ma que non, victoire est au peuple. Et le ronga na rosenga na vie na biso. Après c'est na biso mbongote. Mais biso peka na cop na biso internet o tokotia eka po puisque to fungoli pe page mo be je suis Congo. Je suis Congo toko solo la makamu nyonso tali ya mukokoli ya Congo nanzete na mbuma na nyonso. Donc o ya Monica Zana député o liaki mbonga na po biso biso batabatu te biso de tozande ba congolais tokolo ba pona Congo na biso puisque toko voter bino bien bokomi na parler bango okomi na otala mamba vi na yo na bana na ona passeport diplomatique no biso pe na ba Jericho Betox na ba Balen Tobi ke tokotika te tokozala ba parlementaire ya peuple na ndenge internet encore pas so moni ke oyamba no biso te okotinda ba criminel baboma biso mayeba ke Congo et comme un état de droit on va lo nanga lo baga ya ngwa donc ba salutation nanga ezaka ke bébé secret de Bruxelles kati mama la mata yoyebi na kota Maroc na otala Benji Nathalie Chief Mata donc Paris binonio surtout Londres Nathalie ka Christelle Bafosset Rama yoyebi na suki nanga donc c'est Jerry mot de la fin. Voilà un mot de la fin ngeza la ra ki na lo ba na bandeko so na lo bagi mabebo supporter nga parce que nga na lo bate ko bo limbisa nga seke na mela ke lo mo esa nga drink avant na bande émission. Merci beaucoup na ndengo ya biso na plateau. Idée auto pesio eza idée bien to lobeli pena leti nga na bimi mo mke na sujet parce que il fallait to lobelango. Mais na remercier place au ba pesi biso cadre au béni les visionnaires de telaka cordon Mike donc a coordonné ma solé puis Chief donc ingénieur Noël le diable donc diable ninga jeté donc mutabi pena musala ko nyata misapi wana et puis na pesi mbote na bengisi bana potonyo surtout o boya ki boya beta tourne na kermesse au béni les visionnaires awa eza kermesse ba benga na kabatuté infini musique à danger ba rumba ya mikolo et puis oh c'est la classe donc et puis ba star bazé bela makasi donc ba on appelle jalousie pour tout monde internet ba tout monde ba ngaba sa balo ba boba concernant Béni les visionnaires et ça vous avez faux donc benga binoni te ba faux j'étais benga mo bato na soloka faut bazonga bato donc baza bato na soloka na pesi mbote na Pacheco Munyanga le roi de Michigan depuis les États-Unis na pesi mbote na Kim Kinzimu ba mbote belé et puis na pesi mbote na Asmak la canadienne na pesi mbote na bandi ko so bala na miko bato bako tsanga Western te on dit côté la bango ville na bango Western Kimi katana en tout cas bandi ko nga bo excuser nga puisque na ebité so bolingo ngezalaka bolingo ya connexion pour banda connexion e katana ki yango ina bwaki na nga muke na bwaki baye o bakanisa ki nga o ba donc mutu ka bébé sika bete sisko lekala limité yo na géri boko zanga te bébé secret balen yo ebikane to so la gipo mutu na ope on le lage trop balen yo na nga 12 25 na nga palais voilà yo bi par Les kaka bon moi des personnes nga lixé ba menga et puis Nathalie Kinzimu donc ba mbote belé wana pe na famille donc et puis na pesi mbote na Caroline Pongo la fille à taille et puis Luciana la Katangaise Bouki donc et puis ba standie nyon surtout à serre na biso moto mona bina pa fali pour pas vraiment donc eza cop eza cop batika ba meka kutu ko bebisi na so cop te non elo mo kala ngana soulever donc on moni place au basai to kola place to biki ba crime à danger ba no sala makoto donc soko yesa yo na 12h ba yeso mageno ko kende kuna te ba boma batu cimetière miku ba tezala wana sko donc jeune patron mo ba boulé lo mo ba comprendre que alongo la image ya crime alongo la image ya fulu oyo batu no so batikeli biso ya maladie aboma fulu a créer idéologie moko boye donc to ko kitsa mo ba esprit bika ko ngongo okene musala be mutu pasi sko mutu ya bongo créer lo ne mo be ya kermesse mo lianga ni mo be obiso to mo ba na kino sko yo moto na solo ka moto ma sekendoki okomi ko leka na TV ko kene ko financer tina ba commune ke ba boma eloko wana soko moni ke yo
ils ont dérangé au Kenya on a mon fléri on tika biso na cave na biso na bord na biso kermesse biso béni le visionnaire on comprend un jeune patron mo ya boulé lo mo ya boy na ene siboy na longwa la ke fikine na ozonga nene singa parler za aux environs à 0 minutes de son na yé na nga na ke bake ata na meli ba jack na nga na sadi nyoso na kokenda ko male mesko yo on a posana ke ko stafeka na kimbuta ba tubanga mulangi tika comportement ba ta soloka e ba na ngo Jerry Kobe. Merci Mingi. Kaka Niki la mère des garçons et puis Alicia moi na batuya maman la diva Kitoko. Merci beaucoup. Merci na ba oh nyoso ba nandi biso merci bo benga bo pesa ba vie na bino bo commenter na pesi merci Mingi na bébé sucré depuis Belgique, merci à toi, merci Nabino, ba confrère Nangaï, merci à Cisco, merci à Jerry Kobetox, merci à toi Ibrahim Ngonde, merci à toi Célin Biongo depuis Londres, merci grand frère propre, yo yebi, merci à vous Bana Poto, tonton Guy Loutadila, qui est encore Général Barouti 5 étoiles na bangonya son na Anvers na pesi binonyo son beauté ba bisous à vous na lingi bino mingi bye.